Kung TV Live. Secrétaire général Nayango Evariste Boshab, toujours avec un pacte pays idéologie. Boye Bako, sortie officielle Oyo. Et Zalagi pe occasion pour Nabango ya ko présenter Piro ya comité d'appui aux activités ya PPRD na Mukuse Kaap ya Kasai Occidental. Nyanso e bandaki na losambo e pesamaki na professeur Chisungu. Pe présentation ya ba membre ya bureau restreint. Pe élargi à Cap et à Kasai Occidental et pesamaki na camarade Marcel Chibouy. Semana yangonde, moya circonstance ya président ya Cap, conseil principal Clément Moubia Ikachama ayaki ko salama. Na maloba na ye, président Lobik oyo ezali lisanga oyeye pona kosunga parti natina ke bande ko ya Kasai tout le de Kasai surtout baye bakomona ndenge nini kotombola Kasai na bango po batu mingi balobaka ke Kasai ezali ya kotonga mate nyonso elala kasi bango basangani mpona kochama ele na nzela ya parti na bango pe perde Kasai etongama boyeba ke bainvite awa na sale oyo bazalaki ya ndenge na ndenge tomonaki le Bill Gates Cardozo mwambaye apreshe na exemple apesa $10,000 mobimba. Si manaye Remi Musunga ya eko pesa $2,500, boebi Kasai maseke ezalakate, ezalinde Kasai ya bambiaka. Tala, ideologi ya kwetuka kujimini, ya ngonde esalike komite d'appui aux activités ya PPRD Kasai Occidental e la Mukaboye. Awa baluba batelemi na kati ya PPRD po na Kasai na bango, nini eko zonga sima? Yo muto yo kimbela, Kimamba ngu yao sangana baninga pona kotombo la Kasai munene. Yasol!